Bonjour fidèles internautes de Erotech TV officiel, la chaîne de référence. Bienvenue sur votre émission Actualité politique. Je suis là, votre humble servante Carmen Aladio, la diva. Merci de la confiance. Merci de la fidélité. Abonnez-vous, abonnez-vous, nous beaucoup de précision. Na ba détail. Là, je dis bonjour à mon papa Jean-Pouy Kabea, na Lissulona Abbé Cholé, comme d'hab. Puis ça nous a juste des informations. Bonjour Cholé. Bonjour maman journaliste, bonjour peuple congolais. Mbote na bacongolais nyonso, toza na disposition ya mama journaliste na baquestion nyonso ezopréoccupe mboka. Ozomona, même Nzambe alobi na makomi na ye: "À cause de l'amour de Sion, je ne me tairai pas." Biso mpe tolobi ke na UDPS, banda président de la République ti na bacombattant, tolobi ke pour le Congo et les Congolais, jamais totikala kokanga monoko. Tokoloba. Olobi likambo eza lokuta, oyo eza contraire ya volonté ya président ya République mpe ya peuple congolais, tokotelemela yo. Tolobi ke lokuta. Biso ti bino boyaka, toya kosala émission, tosalaka comédie politique te, mais toyaka kosala vraiment la politique mpo na kosauve nation na biso. Yango lokola Nzambe azalaki moto ya liboso ya kodéfendre peuple, e biso mpe bacombattant ya UDPS toza bato oyo tozodéfendre le Congo et le Congolais, quel que soit rang social na yo, quel que soit niveau ya baétude na yo. Soki olobi makambo ezokokana na mibeko ya mboka te, ezobalana na peuple congolais te, mama, soki okoboma biso, okoboma biso, tokoloba kaka oyo eza vérité. Nandimi te ke depuis tobanda makambo oyo, otikala komona biso oyo tokosa. Ndenge tolobaka ezala solo. Ozolanda, biso tolobaka makambo eza solo, mama. Personnellement, eza orgueil te. Personnellement, soki omoni ngai nalobi likambo, yeba beke 80 monango nano eza solo, mpo na makila na biso tolata politique nde ya Tshisekedi. Et quand on parle de la politique, il faut commencer d'abord de citer le nom d'un parti politique qu'on appelle UDPS. Et si vous parlez de la politique congolaise, obosani les 13 parlementaires, particulièrement Tshisekedi wa Mulumba, c'est que vous ne connaissez rien de l'histoire de la politique congolaise. L'histoire de la politique congolaise a deux partis politiques. MPR comme les dictateurs, les destructeurs, UDPS comme les démocrates et les constructeurs. C'est ça le grand problème. Ok, tobeta lisolo ya 70 % bacombattants bayi bokota na ministère. Est ce que ekosalama na 70 %? Bozwi déjà place 70 %, 30 % moke bato bakabola, non? Ouais. Biso toyebisaki bango boye. Parce que nous avons lutté ensemble avec notre président de la République, accompagné des autres ministres là qui sont nommés. Personne aza combattant supérieur koleka combattant mosusu. À l'UDPS, tous les combattants sont égaux en droit et en devoir. Ça, c'est l'article 6 de notre statut. Ozolanda. Même si vous êtes président du parti, même si vous êtes secrétaire général, même si vous êtes secrétaire national ou président fédéral, président sectionnaire, président cellulaire, nous sommes égaux devant notre statut, conformément à l'article 6 de notre statut. Ozolanda, madame. Mais par rapport à baétude, ozomona par exemple dans le domaine de la santé, bakolobaka esengeli moto asali médecine nde akóma ministre ya santé, parce que aza na connaissance ya médecine. Ministre ya justice, esengeli moto azwa droit. Batali na bacombattant nani asala droit, babendi yo mpo ozwa ministère ya justice, parce que ezocoïncide na bato oyo basala. Mais elingi koloba te soki batie ministre ya santé, batie ministre ya justice, batie ministre intérieur, c'est que vous êtes supérieur aux combattants. Mais vous vous trompez. Mais 70 %, c'est trop, non, Chole? Ozomona ke mpo na oyebi soki UDPS eza parti ya bolingo, kende na UNC, basengi combien? 80 %. Kende na FCC, basengi combien? 85 %. Seul l'UDPS a compris que no, baza mpe na bandeko balita 70 %. Baza d'accord nango te. Baza d'accord nango. Yango ozomona lobi matinée ebetamaki, siège asalaki matinée mpo na kocalmer bacombattants ke balembi. Mpo soki balembaki te, yo moko oyaka na base awa, omonaka ndenge peuple batondaka na UDPS, des millions de millions. Awa nano toza 13 heures, mais soki otali déjà baparlementaire debout, babandi déjà politique ya Congo. Okomona yango même na UNC, ata toza na coalition, même na ECiDé okomona yango te. Ozomona, omona par exemple ndeko mosusu asali ne wana, nazochrétien na nga te, naloba vérité mpo na UDPS balobaka vérité. Omona par exemple président ya République akitini na Bukavu, wana eza na rien à voir na oyo babengaka guerre oyo nini, guerre te, mais nazobetaka histoire ya vérité. Moto mosusu akomi 2023 2023. Kamerhe président, wana moto ya UNC. Nga mpe bacombattants bakokoma 2023 Abbé Shole président, ce n'est pas un problème, c'est la démocratie. Ozolanda, mais mutu wana mpe akomi 2023 Kamerhe président. Alobaki na ye Tshisekedi 2023 mokolo tonga abotola tonga na ye. Bon, ngai naboyi na nga bapolémique. UDPS, bato ebele balinga bapolémique mpo badiaboliser, balobake o tala bato ya UDPS baza na guerre. Même papa Kamerhe, omona Kamerhe, nabenge avec beaucoup de respect papa Kamerhe, ayebi ye moko, mais face à Félix Tshisekedi akoka te. Mais au nom de l'unité nationale, Félix Tshisekedi a besoin de tout le monde, parce que balinga badiaboliser Félix Tshisekedi na tribalisme, ke pouvoir wana eza Baluba. E Kamerhe, lokola toza na coalition, représente l'est du pays, ozolanda. Mais papa Kamerhe ye moko, soki otie micro, abi face ya Félix Tshisekedi okoa aloba e nameka na nga te. Sikoyo lokola aza na bato ne mpe babenga bafans, balingaka ye, akolobaka 2023 Kamerhe nani président. Il n'y a qu'un seul parti politique jusqu'à présent. Lokola bato basala statistique, balobi ke non, toza plus à 80 millions de population, UDPS seul en tant que parti politique toza plus de 75. Et bon, moto aza na plus de 75, soki tobandi biso nyonso, kobandi kokoma 2023 Félix Tshisekedi président, mais bomona yango dictature. Biso tozotika bato mosusu basala bongo. C'est ça même la démocratie, la lutte de l'UDPS. Mutu moko te apesa Félix Tshisekedi tonga. C'est Félix Tshisekedi qui est le gestionnaire de ce pays, qui a été élu, confirmé par les décideurs du monde, et il n'y a aucun accord qui prouve que non, c'est à cause de cet accord nde Félix Tshisekedi akomaka président. Non, Félix Tshisekedi est devenu président par rapport aux élections, point trait. Et si vous voulez être président de la République, avec la collaboration. La collaboration ne signifie pas que vous avez donné le pouvoir. Naza na babiloko mosusu nakoloba, me nakoloba ngo moma te, na moment opportun nde tokosolola na yo. Donc na se réserve nanu. Ozomona, tobombi nanu, okoya na 2023. Tobebana na mutu te. Bato basala diabolisation, alamuka ake basakana na président Félix Tshisekedi, bakoka basala diabolisation, bazwi leader ya monene, parce que moto aleki bato nyonso na Lamuka na bato eza Jean Pierre Bemba. Mpo na koyebi soki biso toloba vérité, na Lamuka mobimba, moto aleki Jean Pierre Bemba na population aza te. Moto ya mibale alandi na Lamuka eza Moïse Katumbi, ozolanda. Moto ya misato, Adolphe Muzito. Fayulu aza nde cadet na bango, eloko balinga bacréer, ozolanda ndeko na nga. Basangani bango nyonso, Félix Tshisekedi ameli bango, ebongo baya kosaka na Félix. Donc mpo na koyebisa yo nini, 2023, olinga olinga te, c'est Félix Tshisekedi qui sera le candidat de l'opposition. D'ailleurs, roi Philippe ya Belgique alobi yango: donnez Félix Tshisekedi seulement 10 ans, c'est peu, parce que la majorité, donc pas la majorité, tout, pas la majorité, tous les politiciens congolais en dehors de l'UDPS sont très indisciplinés. Yango ozomona roi belge alobaki. Alors céder le pouvoir ya Félix Tshisekedi à une autre personne, c'est trahir le peuple congolais. Donc moya koloba mingi eza te. Tobeta lisolo ya président. Baannonce message ke so aki kopesa vie na ye to famille na ye mpona peuple, akosala yango. Félix Tshisekedi, ntango alobi ke je suis prêt, aza premier minute akosala yango. Azwi famille ne mobimba au nom de la paix, au nom de la sécurité, apesa yango. Alobi yango na présence ya nani? Mpona koyebisa peuple congolais, il faut pas blaguer avec l'homme azolinga changement na yo. Apesa famille na ye na vie na ye mpona. Mais même Nzambe alobi na makomi neke le véritable amour donne. Nzambe mpo aprouver ke alingi yo, diable aza kosakana na yo, atindi Yesu Masiya bokende boboma ye. Et Félix Tshisekedi, du fait qu'il est chrétien, alobi que je suis aussi prêt de donner. Mais elle alobi makambo wana, yo en tant que journaliste mpe peuple azolanda biso, en tant que bapoliticien, alobi yango na présence ya nani? Ya Paul Kagame. Nani azalaki kosemer trouble na Congo? Paul Kagame. Alobi yango na présence ya nani? Ya Museveni, président ougandais. Mana baza kosemer trouble na Congo, Baougandais. Alaki bango mpona kolobaki à partir d'aujourd'hui, alliance oyo AFDL azalaki nango na République démocratique du Congo esali nini? Ekatani. Bazwi batémoin. Qui sont des témoins? Président Kenyatta ya Kenya, président Obasanjo ya Nigeria. Bozala batémoin ke un jour soki toyoki ADF nalo, toyoki rebelle, toyoki ke village moko ya est etumbami, à ce moment là qui vivra verra. Nde Bakagame bazalaki basigné pacte, balobi bamemi na Joseph Kabila, parce que représentant ya alliance AFDL na RDC Congo, bazwaki Joseph Kabila ke moto na biso akopila biso mboka yeyo. Bamemi mpe na Joseph ya. Vous voyez, l'alliance à partir d'aujourd'hui est coupée. Yango Félix Tshisekedi alobi ke qui oserait, je suis même prêt à sacrifier ma famille. Ebongo sikoyo moto aboye aza prêt à kosacrifier famille na ye, yo oya kosakana na ye. Félix akoloba te. Omonaka biso babesho lena bayoka so tobimi torépondre yo na ndenge vraiment obotama, na ndenge okolela. Oyebi ndenge abotana, ndenge akolela. Tout le monde, l'histoire ela yo. Soki oyebi Yesu, eri Yesu azalaki na mokili, yo ozalaki ndenge nini oyebaki abotama na ndako ya meme? Yesu aza bango bato oyebi bango. Mais l'histoire, tokoluka histoire, village ne nini, bandeko ne banani. Nga papa na nga kombo na ye Gordier Lumbu, mama na nga kombo na ye Clotilde Kweti na Bena, baza awa. Oluka papa nani? Mais Martin Fayulu, papa nene? Hey! Madidi. Madidi. Ah. Yo oyebi papa ne Madidi mpo kombo ne Madidi. Madidi nani? Komba papa ne? Mpona. Nayeba basusu makomo, nayebi kaka Madidi. Tshisekedi Etienne wa Mulumba, nkombo ya papa Félix Tshisekedi. Beta lisolo. Marthe Kasalu, nkombo ya mama Félix Tshisekedi. Kabeya Kamwanga, territoire ya Félix Tshisekedi. Mupompa, village ya Félix Tshisekedi. Kasai Oriental, province ya Félix Tshisekedi. République démocratique du Congo, mboka ya Félix Tshisekedi. Yo mpe lokola aza journaliste ya investigation, déterminé mpe boye mpo na Martin Fayulu. Mutu ye moko na Top Congo bapose question, balobi oza province nini? Azoyebisa journaliste ke kende na CENI oyeba province na nga. Incapable. Aboyeni koloba. Oh. Mama, nazoyebi so bokotela bato te. Journaliste a posé question: "Monsieur, vous êtes de quelle province?" Répétez clair que je suis de telle province. Mais ozotinda bato na CENI mpo na nini? Azali na tante yango ake kovérifier kuna, mpo kuna vérification eza. Ozomona, ntango tokoyebisa bino, bondimela biso, bondimela biso makambo oyo UDPS alobaka. UDPS aya omona UDPS ndenge baza koyembela Mobutu. Soki Félix Tshisekedi abiki, tobanda koyembele baparlementaire debout, tosimi mbunda awa, Congolais moko akokosola te. Mais au nom de la démocratie, tolobi non, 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 non. Bwa bayembi ye. Tobinaka, toyemba koleka me Martin Fayulu. Maintenant soyebi biso makambo ya solo. Moto Fayulu ayemba. Yo mona ete na meeting ya Saint Thérèse, ndenge akobina, koyemba. Olingi owanga nango lelo mpo oza na chaîne na émission na yo. Mais pourquoi Jean-Jacques Bemba azoyebisa ke soki koyemba, biso mpe tokoprouver na koyemba? Bo Jean-Jacques Bemba, ndeko ya petit frère Bemba, ayebisi, ayebi qui est Fayulu na côté danse mpe loyembo. Voilà. Tobeta lisolo ya marche ya le 19 oyo bazoréclame 15 millions, baboyi gratuité scolaire. Okoloba nini? Celle 7, association des impudiques, bato oyo basentaka bamama bato na bana bato, bajeune fille ya bato. CLC ebongo yo okanisi mpo toloba vérité tokobanga? Basenta banani? Bazalaka wapi? CLC, yo tuna bango bazalaka wapi mpo na kosala marche conforme à l'article 43, parce que bazolobake baza groupe de pression mpo Fatshi atravaille malamu. Baye kobima groupe de pression mpo Fatshi atravaille malamu na 2019. La constitution a été élaborée dans quelle année? En 2006, parce que nous avons eu des premières élections en 2006. Bazalaki wapi d'ailleurs avant constitution ya 2006? Avant 2006, R Bemba aza na Équateur, azoboma bandeko. Alexis Tambwe Mwamba oyo aza président Sénat, na Lambert Mende, na Mbusa Nyamwisi, na Azarias Ruberwa, baza na est ya pays. CLC azalaki wapi ke peuple azokufa ebele, tobima na balabala mpo guerre wana esila? Ntango bakoviole bamama na biso ya est, ntango bakobrûler bamboka na biso ya est, FCC azalaki mpona koloba ke multi communauté internationale, babiloko bozosala eza bino nde bozopuye ba ADF nalo, tobima mpo bosala. Bazalaka wapi? Tshisekedi abundi ye moko, ake na Congrès américain, ake na parlement Union européenne, alobi: "Pourquoi vous laissez Bemba, vous laissez Alexis Tambwe Mwamba, Mende?" Oyebi ke Mende azala lieutenant, oyebaka te? Lieutenant soda. Botiki bato wana nyonso bazarias na est, bakoviole bapapa na biso. Tshisekedi ye moko atelemi, alobi: "Olingi tosala nini?" Nalobi olie pouvoir epesama na nzela manduki, pouvoir epesama na nzela élection. Maintenant, comment aller aux élections? Tobenga babelligérant. Qui était le belligérant à cette époque là? Jean-Pierre Bemba, papa na biso Zaidi Ngoma, moto ya ya ba Julien Erodia, nani, Azarias Ruberwa, basangani, sans compter les groupes armés, toke na Sun City. Peuple congolais, lelo s'il y a beaucoup de Ougandais, nakoyebi biso makambo ya sole, s'il y a beaucoup de Rwandais infiltrés na armée na biso mpo na babelligérant wana, moto aza kosoutenir Jean Pierre Bemba na munduki azalaki Ougandais, mosusu Rwandais. Jean Pierre Bemba, ntango ake na Sun City, adéclaré bango ke ce sont des Congolais. Bazarias Ruberwa, ba Alexis Tambwe Mwamba, ntango baza na est, baya koboma baparent na biso, bapapa na biso na bamama na biso. Bake na Sun City, bamilitaire oyo baza kosoutenir bango étaient des Ougandais, des Rwandais. Bakomi na Sun City, badéclaré bango lokola banani? Bagénéraux congolais. CLC azalaka wapi? Wana eza kala, baloba ezalaki kala, tozalaki impuissant, tokomi puissant sikoyo. 2006, premières élections, toke élection conformément à la constitution actuelle oyo estipulé na article nango 43 que la gratuité de l'enseignement est confirmée selon la constitution à son article 43. Kabila, depuis aza na pouvoir, tikala koappliquer yango te. Où était CLC? Bazalaki te, basala ata déclaration moko te ke mpo na nini bozo appliquer te. E na moment wana, Martin Fayulu azali nani? Député national. Atikala kointerpeller ata ministre ya enseignement te mpo na koyebisa ke pourquoi non applicabilité ya article 43. À cette époque, Jean-Pierre Bemba était le vice-président. Tozokende malamu ke eza complicité ya des escrocs qui veut détruire le pays. Jean-Pierre Bemba était, oui, mais azalaki député. Quel est le, zela na prouver rôle ya député. Mobutu empêche bato balata baveste. Soki nakei na bandako étage, bomona yango plus grave. Mobutu empêche bato balata bacravate. Soki ozoloba koma Mobutu na balabala, ozomona lokola ke c'est un dieu. Il y avait 13 commissaires du peuple à l'époque. Actuellement, on l'appelle les députés. Babi non, avec la dictature de Moïse Mobutu, esengeli totelemela ye. Badéputé batelemi parce que baza bareprésente ya peuple. Mais bino boyebi rôle ya député te. Eza na barevendication mosusu, le peuple asala représentant na nde azodéclare. Où était Martin Fayulu pour interpeller le ministre de l'enseignement pour l'article 43? Où était Jean-Pierre Bemba quand il était le vice-président en charge de l'Ecofin, po alobake lokola nga moto nasimi finance, mwana mboka, baenseignant, tozo appliquer article 43 ya constitution? Où était Moïse Katumbi, parce que babengaki milliardaire na bacomplexe congolais, avec ces milliards pour financer le gouvernement, que gratuité ya enseignement esalama? Mpo soki moto akosi na mwa milio, olobi olengi. Où était avec ces milliards bacomplexe congolais babengaka ye mpo na koloba ke gratuité enseignement esalama? Même na ville na ya Lubumbashi, lokola capitale ya province, il était incapable de financer ata 10 école ya pamba mpo ete gratuité enseignement esalema. Lelo Félix Tshisekedi aye avec beaucoup d'amour ya peuple congolais, alobi nazo appliquer, bozotelemela. CLC, faites attention, faites attention. CLC, na crise olingi omema. Oyebi Adolphe Muzito aloba na Sainte Thérèse ke na kosala nyonso crise politique ekota mpo bainvestisseur baya te. E pareil ya baadolphe Muzito eza église catholique. Papa Mongo, fungola miso, fungola miso, papa. Malgré ozalaki na complicité ya cardinal Mosengo, tala lelo Nzambe afrappe na malédiction, balongoli ye, batie yo, parce que il a combattu l'homme qui a été appelé par Dieu. Moi, je suis né au Congo, nayebi cardinal ya liboso na Congo komona ezali mese Malula. Po ete Etiawo akoma cardinal, esengelaki Malula asala nini? Akufa. Po ete Mosengo akoma cardinal, esengelaki Etiawo asala nini? Akufa. Mais lui n'est pas mort, mais il n'est plus cardinal, balongoli ye. Titre ya cardinal ezalaka titre ya vie, ezalaka ya kokola te, ezala ntina liwa nde okomi. Un jour mpe okomonake balongoli pape oyo akoli papa to ozonguluma, okotikala pape ti okokufa. Moto akoso te. La parole de Dieu dit ceci: ne touchez pas à mes oints. Et Félix Tshisekedi est le oint de l'Éternel pour sauver la nation congolaise. Quiconque oserait parler du mal de lui sera frappé de la malédiction. Yango omoni bacardinal mosusu balongwa, bamosusu bakoti. Papa Mbongo aboyaki koya mpo na oyebisa qui est Félix Tshisekedi. Aboyaki koya na investiture ya Félix Tshisekedi. Lelo na Vatican bayamani na Félix, alobi nini? Mon frère président, pardonnez-moi, j'ai été diabolisé par mon frère. Alors vous voulez quoi? C'est qui marche wana mpona yo ezala te. Ekozala te. Na lancé déjà mot d'ordre na ntongo ya lelo. Nazalaki na zando, nayebi so bandeko na ngai ya zando. Lelo nakomata na Parlement debout na ngai ya 10e rue. Après komata, na kokita na oyo ya Matete, na oyo ya Njili. Nayebisi bango: vous devez veiller si c'est soi-disant comité laïque de coordination. Ce sont des gens qui ne veulent pas votre bonheur. Tana président République abimisi mbongo, baenseignant babandi kotouche, ekei ti na bavillage ya Bakongo. Na bavillage ya Bakongo basali marche, mbongo eke moke, mbongo eke moke, ekomi na bavillage ya Babakongo. Ce sont des écoles conventionnées catholiques. Est ce que oyoki comité laïque asali déclaration ke mbongo wana ebima? Rien. Peuple congolais, comité laïque, ce sont des personnes qui ne veulent pas de votre bonheur. Quel est leur problème, madame? Problème na bango ezali boye: lokola baza na mposa kotonga baekole, tala nana église catholique babalaka te, bamasere babotaka te, vie privée te. Un homme ayebani na miso ya bato, serviteur de Dieu, azala na vie privée te, azalaka na vie publique. So oza na mposa vie privée, kende na ndako na tika kosala makambo eza publique, po ete kozala mosali na Nzambe eza service privé te, mais ezali service public, parce que c'est un service public. Makambo no mpe tokoloba na nini? Na public, c'est clair. Ok, je te cite mot de la fin. Mot de la fin, naza na so ozomona aloba boye, toza na méchant. Lelo soki jeunesse congolaise batravaille te, passe eza boye mpo na soi-disant comité laïque. Na 1990, n'oubliez pas l'histoire, moto amemela biso polonais Kengo Wadondo na place etie Tshisekedi wa Mulumba eteki. Ok, Chole, mbasi mo au faire comprendre ba bayeba ndenge bana ndenge suka. Mot de la fin. Mot de la fin: peuple congolais, combattant de l'UDPS, vous aimez le changement, vous aimez votre pays. Ndenge makomi na Nzambe elobi ke à cause de l'amour de Sion, je ne mettrai pas. Pour l'amour du Congo et du Congolais, nous aussi le peuple congolais, tokoki kokanga jamais monoko. Bozala éveillé, bozala CG to président parti apesa mot d'ordre te. Topesani déjà mot d'ordre le 19 octobre oyo. Celle-ci ameki kobima na balabala, biso bala balabala pour soutenir notre président Félix Tshisekedi. Merci beaucoup. Vous voulez m'appeler pour plus d'éclaircissement, +243 82 0320 142, +243 82 0320 142. Merci beaucoup les combattants de l'UDPS aux États-Unis, en Europe, en Afrique, en Asie. Merci au peuple congolais. Président République déjà rassuré bino, bo se préparer po boya, po bainvestisseur bazoya batonga mboka. Nzambe apambola bino, mama Viki Mbuyi Beya, mama Angèle Mpumbu, président Jean-Paul Wasingu, Shikito Mushashino bavia nanga mbote. Mais nalakeli mabe mutu nyonso azo kotia bakoka jambe po ete président na biso akweya. Po makomi na Nzambe elobi ete je vous ai donné le pouvoir. J'ai ce pouvoir-là de maudire celui qui est contre la vision du pays. Je maudis toute personne qui ne comprenne pas cette vision. Mais je bénis le président de la République, je bénis le peuple congolais et notre nation, la République démocratique du Congo. Amen. Merci beaucoup. Amen. Wana tozalaki na Abesho eza bapropos ya Abesho oyo aza na baremarque to bareproche okomeli sholo aza na mpona korépondre. Là, je dis merci à toute l'équipe technique. Je vois mon papa Jean Pouikabea, merci à toi. Merci à mon caméraman privé, mon ami de tout le temps, Jonathan Sangwada, qui derrière la caméra. Pourquoi pas mon réalisateur Andy Lumisa, merci à toi. Quant à moi, Carmen Aladjo, on se voit sur un nouveau numéro. Bye bye.